Nayebi ke bosi bo préféré pe merci na confiance pe na attention bozo continuer toujours kopesa biso. Donc nazo inviter bino toujours bo s'abonner na CL News TV babi mopepe ya sika, makambo ya sika nyonso ya sika vraiment bo s'abonner massivement hein po bozwaka ba news nyonso ozo eleka de partout dans le monde na Kinshasa surtout babi Kinshasa nde base, Kinshasa nde siège ya masolo. Merci ndenge bozolanda biso de partout dans le monde. Lelo nayembeli bino moko ya ba danseuse danseuse ya maison mère azalaka na maison mère akei azongi donc toyebi te azongeli maison mère nini place akendaki esimbaki to esimbi te parce que biso depuis alongwaka maison mère azonga no totikala kosola na ye te epesa biso raison oyo esaliki azonga lisusu maison mère wana. Toyambela bino lelo mamu mamu Luba osepelisaka bino mamu lokola bobengaka nga mamu ye mpenza mamu Luba. Donc toyambeli bino ye lelo na Art News parce que eza Art News, toyebela bino banews ya baartiste. Mamu artiste nde tozobeta nde vraiment masolo na Art News eza na kati ya chaîne na bino bolingaka mingi CL News TV. Merci à Papi Nzola Meso, propriété privée bisika ozali na kati ya baparis, napesi mbote. Merci à Chimène Kiala, Judith Ngoyimosa Pembe. Vraiment merci à Bibiche Kabichi, à Charlotte et Boumbwa, Charlotte, Charmante plutôt, Charmante et Boumbwa na Lausanne, hein, bande on se voit depuis Suisse, na pesi bino mbote, mon vieux a dit Diogène Genève mobimba kumu a pape motema ya mère rêvé, hein, kaka ndenge tosololaki. Gauthier Okito ozwelanga déjà mamu oyo nazoyamba ye mokolo ya lelo, Mamu Muluba. Bonjour. Bonjour. Boni? Bien ndoi. Mais omonana te. Tinaza. Oza wapi? Kaka esika nazalaka ti. Kaka esika ozalaka wapi, mama? Omonana te, ozalaka kaka esika ozalaka, omonana te. Bafan na donc badéclare toomona mamu te yani. Ah, bafani na ngai na expliqué bango ezalaki ntan nazalaki susu na Wenge Musica Maison Mère te, mais sikoyo nazongi orchestre na ngai pa papa na ngai Igwe, le roi de la forêt, l'évêque ya su papa na exaucé na Gladi quoi. Ya koloba eza te, naza na ngai. Voilà, merci Mamuluba. Ozonge pa papa na le roi de la forêt. Papa vraiment bimisa mamu osalaki mamu bayeba ye otambwisa mamu bavoyage bakilikili bato bayebi mamu akendaki azongi. Toko koyeba eloko nini ekozaki départ ya mamu na retour ya mamu? En fait, eloko ezalaki départ na nga to ezalaka ba selon comportement orchestre eka nde ezalaki no marché te, mais sikoyo ça va. Ndenge ozongi mouvement, ndenge ozongi mouvement, c'est que orchestre ebongisi, donc ozoki sentir à l'aise par rapport à ndenge ozalaki liboso? Te, nazalaka liboso de à l'aise, ekoma na batemps moko boye oyebi kaka, mais totala kaka Nzambe asungaka. Nzambe asunga oyo ozongi esika soki omoni déjà eza bien. Ezalaka déjà bien wana, eza orchestre na nga taka banda 2006, toza kaka ti 2007, tokoti tokota 2017, naza kaka na papa seke eza ça va. Seke eza ça va, toboyi te mamu, seke eza ça va. Ozalaki déjà na maison mère, ozalaki déjà na baniveau moko boye, ozo oke olongwe ovandi mpe na batemps moko boye na se okendaki obina ba quelque part na bachaîne na baclip mosusu bato banda omona déjà banda obina. Après ozongi maison mère, omoni te ke na niveau oyo ezalelaki déjà pa Igwe de la forêt bisika azali na pesa mbote na ndenge okomeli mo te ke niveau ekiti? Te, niveau ekitaka te. Moto ayebi mosala azalaka na mosala na ye. Tomona mpe ebele balongwa ti bazonga kaka na orchestre na biso ya Wenge Musica Maison Mère. Tomona bazalaka na poste na bango mpo bayebi mosala nde naza nanga mpe kaka nde nayebi mosala mpe kaka naza kaka na poste nanga. Oza na poste na oyo parce que yo obinaka basérie mona bacuisse de poulet. Nabina série mona cuisse de poulet te. Cuisse de poulet nde akutanga na Wenge, mais tobina esika moko. Yo na cuisse de poulet moto oyaka liboso? Ah oui, nga nabini sous-sol de poulet, abini sous-sol te. Cuisse toyokutana ne tosali tempo eza nde toobina na cuisse. Voilà, wana ozo informer public parce que bato mosusu bayeba Mamuluba mais bayeba te ke abina liboso ya cuisse de poulet na maison mère. Vraiment, vraiment merci Mamu pour la disponibilité na mais tongi toyebeli oni ezo se passer entre bino na badanseuse, donc bino badanseuse ya maison mère, comme si boyokani eza te entre bino, mpona nini? Te, biso en fait badanseuse baninga na nga, bamasa na nga, bacollègue na nga, toza na biso bien, toza à l'aise, tosolaka bien, normal. Oza sur makambo oloba to ezaka TV dans oza à l'aise? Oza TV te, so tosolaka te na bato, tosolaka te, mais tozosola, toza biso bien. Problème eza te entre bino? Problème eza te. Ebongo likambo ya, ya ndeko na bino oyo auti kokata moninga na ye litoi, ndeko na yo, hein? Mpo toyambaki Zena oyo, oyo bakataki litoi epa Shushuna. En fait, mama wana bai mpe na koloba ngo to te, mpo Zela na Shushuna mabelo, eh, baza bapire, baza bamasa, bastafaka esika moko. Eloko ese passe bango mibale, motu mpe na kati na biso mpe toyebi na biso mpe vérité te. Otuna oyo ezalaki boye, otuna mpe oyo eza boye, vérité sikoyo toyebi te. Na nga nakendaki kotala Shushuna, le azalaki na Makala. Nakendaki kotala Shushuna, natunaki ye elekaki nde nini. Aexpliquer nga normal ke Zena moto abandaki kofinga ye. Toza masa, nga na memi yo feti, yo komofinga mokolo feti, nga na olinga te. Mokolo feti aboye neti nani, mamu moto atindi yo tofinga ye te. Ntongo apekisa bongo, alongwa, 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 yo longola nga. Bon, yoyebi kaka Congolais nde tozalaka na biso, botika bango babunda. To babunda, erreur eza te ke bande baolobaki asui ye mino, jamais. Mpo nde naza boye, eza ata naza ndenge nini, so moto aswanga mino, ayeba ezalaki mino te, ezalaki nde ezalaka nde basi tobundaka ti ntongo obenda moninga suki na biloko ya matoi, ebendanaki, ekangaki na maboko nde biloko ya matoi nde ekataki. Mais ye azala na suki te? Te, ayataka, atiaka perruque, atiaka mpe plante, azalaka na edingo na ye, mais aplantaka ti. Toyebi ke Zena atisaka suki, toyebi. Nga nazalaka na bango to ezalaki kaka mwa erreur, kaka bamasa bayeba ye te ke koleka mpe kaka bongo. Mais basambaki Zena na Shushu na basambaki, Shushu na areconnaîtraki kakata aswaki mino. Te, Shushu nalobi aswaki ye mino te. Shushu nalobi le nazobende suki, biloko matoi na ye nde le naobenda suki ekangami na matoi na ye, naobenda liboko esali nini na biloko matoi. Bayebi ka basection na biso tolataka, esali nini, ebendaki ye bongo. Eza minu te, mpo yo natunaki Zedan ntongo yo moninga oswa minu, oyokaki te nini oyo onga nayebi teke eza minu. Nga biso ko na docteur yango ese motu soki okesa moto exameke baoyo soki minu moto eswaki motu wana. Mais docteur asali examen nani, mamu, docteur asali examen, babi résultat ebimi ti ekóma na point Shushu na akende Makala seke. Zena kutu na Shushu na nde ezalaki deya wana. Zena Shushu asi babomela bango deya motu le ekómi mambo ya société deya bomela moto. Zena mpe abi te akamwana nanga, eza nde mama Barosi ya bazena nde alobi te. Oyika mama apekeka etake mwana ye aza mwana nzete te, mama nde apekeka Shushu na nde akota Makala, nde ezalaki bongo na ye moko Zena mpena te. Sikoyo na minute oyo, makambo yango ekomi na niveau nini en tant que danseuse ya Maison Mère? Parce que oyo akoti, akotaki prison, aza collègue na oyo ya mosala. Makambo yango ekomi na niveau nini? Makambo elekaki nango mpe normal. Oyo bangai basenga mpona baswa na ye, bazwaki déjà l'art. Shuna mpe papa abimi na ye, c'est tout. Shushu na deya abimi? Ah oui, aza na libanda. Shushu aza libanda, mais mama ya bazena asengaki 500 000 $ mpo badédommage. Te, tozalaka no biloko mosusu epesa biso bakanda yango, tozalaka na yango mpe bato te. 500 000 $ ya wapi? Ah, ezalaki mama asengi ne mwana aza na problème te. Mama ozopoye, pourquoi ozotinda kaka mwana azala na mabe? Et pourtant mwana ayebi ke nde batambolaka na masana, ezalaki erreur. Mama ozala mposaka ya mbongo te. Siko sa siko soki siko ozela moto azokisa Shushuna neti mama Shuna, nga asani neti ngai nayebi ya choisi mama Shushu, nabota Shushu na mabelo, eh? Nayebi bien anga osa oyo mama azali asali te faux, mais nyonso epesami nango mpe te. Oyo ezalaki mpo basenga, oyo bazalaki na posa nango de bazwaki déjà, c'est tout. Non, démarche wana eza Maison Mère nde moto esaki badémarche nyonso wana to famille kaka ya Shushu nde moto? Mais Shushu nakenda Stade de France, ayenda Canada, nini esalaka okesaka famille esala te. Président na biso kutu azalaki mosika mboka, boyebi biso tu lere ye, ye kutu azalaki mosika, me balea badémarche ye kutu na Kisasa. A toza badirecteur moni production, baza toza na badt yankipui, baza babeveni tete, baza balande makambo to, c'est tout. Esili nango mpe abimi na ye. Na famille mésentente eza te? Toboyi toya oyoka susu no kuna bashuna bazobetana susu mpona makambo mbongo no, makambo nyonso basisi. Te, makambo nyonso esili ye nango, makambo nyonso esili. Mais lo mona oyebisa kaka Zena atikaka kofinga baleka Shushu na so baoleka, mpo Zena, Shushu na bazalaka quartier moko. To baleka Shushu na baoleka, yo ozofinga. Chouchou na pepe afandi mpo toyese ata moto aofinga bomano kaka sikola yo ozofinga ntongo leki na ye mpa orépondre yo omoteke ekoma mosusu. Kofinga wana lia mosusu eza ma batakatalaka motu bazolitoi boye bakati. Bongo sikoyo baoyo babotama aza baparalyse de babotama déjà de aza de inapte. Mais kobotama olobi bien, moto aye amikuti abotami de abongo akuta ye bongo, mais osoma moto aza neka ndenge aza na yati nanga bilo ya matoi mibale balelo bino akomolataka eloko ya toi. Te, mais eza kaka bitumba ya tobundaka, toyebaka te moto azoka. Sikoyo fu moto ayebaka eloko obunda, koyebi te kozokisa moto. Eza momo bakoya mpe bondo ovandi bondo ye mpe abeti mpe mama na libanga na motu, oyeba te. Bitumba ti ezalaka kaka erreur kota. Baexcuse biso, toyebi ke eza erreur. Balobi na oyo nayoki oyo bato nyonso banga baloba, balobi na bango merci na bato balobaki mpe bilobaloba, merci mpe na totali mpe bango ebele. Naza na baniveau ya kobeta masolo na bango te, mpo nga naza baniveau balie mosusu, nga na moluba te. Baniveau nini? Baniveau nini, mamu? Yo namoni okoma okenda ngo na ndenge mabe. Baniveau nini? Yebisa. Te, nazalaka kaka mamuluba, nazalaka kaka leader. Soko baniveau bamisusu bokofulaka te, bozofula, ezaka berere. Nani wana ngo fula susu, mamu? Te, tosolo wana nsima caméra. Tosolo nsima caméra, mpo bamisusu boko oyo eloko noko mpe nyonso tu boya berere, mpo moto so ayebani na ye te. Mais yo olingi kolekisa na net mpo ani bakoseka bino baémission mpo ani? Ah, mais motu nyonso tano neti nga mamulu, c'est normal. Ana na kombo Igwa bwaka lela mamu muluba, mambo ya mabe makasi. Maintenant osi okomofula mpo biso tofula biso moto biso moto aza na artiste. Nayebi te soki naokosa le boss, le boss Gabi Panzo. Nayebi te soki naokosa moto nyonso so atanga baza ne star. Tozobi no tolekisa nele moso aza ne artiste, star kute aza ne artiste. Totaka bastar américaine, tala bango. Non, tobi star kutu batela rectifier artiste. Ki artiste yango sikoyo bino botanga bozomema neti mosu ayebani te. Tikola nde mabe te, tokende tolongola nanu kimamu nanu. So nazali nanga mamu te, nabinaka simple danseuse. Ngo oyebanga eza nini balukaka bino bobimisaka badanseuse bibimisa misa te. Mosusu bazwi ta mosusu akomi ta mosusu na 80 vues au moins te, eza mokie. Ndeti nga abeta ba 1 million de vues, 200 millions pour, hein, par rapport au niveau kilo. Voilà, merci, merci. Wana eza mangulu baozola nde vraiment azoloba, aloba nde aza na l'aise. Eza moto na moto avivre, avivre. Aza l'aise. Bamino mosusu nayoba nde mingi mpona bino mpe ndoyi nde nabete. Mamu oza ndeko na nga, sere na nga, bolekisaka badanseuse bilekesa alekisa te. Mosusu ayebi oloba te, aoleka kaka mpo afinga. Ntongo ofinga mamu, yoka se basepela no. Afinga lisusu mpo nayambi danseuse moko to afinga mamu, nayebi te sola. Trop natali na bachaîne ebele. Nga aza na bato ebele batindelanga bamessage, surtout na WhatsApp, batinanga mpe baémission na bango. Sikoyo na otanga komba danseuse moko boye, oyebi ata mokonzi na ngai Igwe, le roi de la forêt, mon boss. To efface, tosali page. Mama aza na problème na badanseuse mosusu? Nazalaka en fait nakoloba ndelaka problème badanseuse te. Nasola badanseuse nyonso bien. Oyo ozalaka nde na poso, ozalaka guerre nanga, nga nakosamba nao te. Bunda sikoyo na bana na ngai. Mama aza somo. Nazalaka somo te, nazalaka nde grave. Voilà, merci na gravité na yo, merci. Tobetano lisolo ya badanseuse entre bino. Badanseuse boyokani eza te, kobakaka te badanseuse ya maison mère, mais badanseuse ya bagroupe mosusu boyokani eza te. Boyokani eza te na sens ke Chouchou na bakangaki ye, mais tomoni te solidarité moko badanseuse etelemi tokende soutenir moninga na biso akoti akotaki. Merci mpena ndoi mpona point osoulever yango mpena vraiment bien. Nakoba nde nini? Se na biso pauvre lelaka dogo ti ata okufa. Tomoni badanseuse ti oyebi basere no baconfort mosusu bosalaka bainternet, boyebi ekomaki bato bakomaki basolidarité moko boye te. Tosangana na réunion siko ntango moninga azwi problème mo danseuse moko te, mais eza ngo batemps elekaki nango mpe déjà. Mais ezwaka kaka mpe kaka motu, jamais ezwa nzete, jamais ezwa libanga te, ezwaka kaka motu. Ndeka kutu problème so ezwi bandeko, ndeka soki akwei, bandeko na bandeko basani banga babenda ata na ndenge ya minu, bamemeka ata na lipeka, akóma te, babongisa ye. Mais ezalaka mpasi. Toza so ya bolingo te, mpo bolingo eza yango te, mpo teke ba guerre d'esprit ya ba leader te. Ezalaka mosusu bakandoka mosusu ayaka na ye mpa Mamuluba, asoka na ye ta danseuse mosusu, asoka peut-être na danseuse mosusu ya vie na ngai Bukade Sarbati, asoka ta so danseuse na vie na ngai Fabregas. Sika bato wana sikoyo nde baka basongisongi, okosonda so Mamuluba nde nini ya bien namoni epecha na maki nga. Siko mpe ntanso naza sans maîtrise, nasala nini? Nandi oloba bilobaloba to yo oyoka yango, okesala nini? Oyebisi mo yango, babendaka biso bongo, eza bien te. Baza bandeko na biso, babomelaka biso mpe moto, toya mpe bandeko na bango mpe basi. Sikoyo natuna na basiko, pourquoi solidarité wana bozwaka nango te? Pourquoi solidarité wana? Parce que ezalaka lolaka dogo, bosalaki eloko te. Comme ke toke mpe baprésident, toke, parce nga mpe nazalaki na matanga na toke, batoluka aise, toke na Maison Mère, barépondre na biso te, toke, barépondre na biso te, biso mo tokundi. Bayaki, Igu azalaki na Kisasa, biloko so to moto oloba Wera azalaki neti po Poise nimao na poto, bato ya Kisasa bayebi yango te. Eza ta mosusu bato biro basonga na Poise, so oyobeta porte mpa Wera, Wera aza na ye te, so nana répondre moto aya te. Ntango baoloba fo bakalikilaka mpe solidarité eza te, parce que te baleader te, biso moko toza na bolingo te, biso moko nde en fait toza na bolingo te. Batia baleader kuta bato te. Oh, ndeti nga so na problème, so nabengi maestro Fabregas, ata ve nanga Christian de Cone, grand frère Fabregas ayebi ke esalama, esimba, mpo nayebi osola na bavie bino. Boyaka na kipolitesse, nabetelaki Wera porte, Wera ngo leki na yo to mosusu mwana kasi ya noko na yo, batikaka bétise eya buzoba. Voilà, merci Maman Moulouba, merci à Papi Nzola Meso nde bozolanda biso depuis France, merci na bandeko na ngai nyonso bozolanda ngai depuis monde entier. Maman Moulouba, mosala no ezoévoluer nde? Ah, mosala c'est bon, normal, mosala évolue nango bien. Talaka biso bana Nzambe, Nzambe apesaka oyo aye mpe babotolaka. Soko nga Nzambe abotolaka nga te parce que naza ya ye, abotolanga kaka mpe majour na otya zo likolo yango wana mosala nga etambo kitoko. Voilà, babotoloka jour otya zo likolo wana, eza nango obligé, eza passage obligé mpona motu nyonso. Mamuluba, na ndenge bino nyonso bobinaka, parce que boza ebele, bosalaka mosala ya kidanseuse, vraiment danseuse nini oyo abinaka bien, oyo vraiment so mama mona bino, omoni ndeko nanga oyo abinaka makasi? Ndeti na baorchestre ya bato mosusu? Non, na orchestre, na baorchestre bato mosusu à part na Maison Mère. Batravaille na bango kaka, bango tu kitoko. Non, moko oyo kuto ya komoke danseuse oyo vraiment abinaka bien. Ndeti yo kotenga ntanso orchestre, ntango mosusu nga mpe nakobosana, bato bayeki mpe ebele ti pa vi nanga Wazeko azalaka masa na nga miko danseuse. Soko aseka, soko aseka na centre lo mo bokati na ye, masa na nga miko. Relation nini Mamuluba bazalaka nango na Cuisse de Poulet? Cuisse de Poulet aza fait musique nano te, aza grande sœur oyo navandi na veni moko na tele. Nga na otanga asiaka babina nde esalaka nga na ye Maison Mère, ye mpe ya Maison Mère, a grande sœur ya palais mpenza, mwana Kodo Kapalai, eleka Olga Kapalai. Cuisse de Poulet etalaka ye sœur na nga volante, Cuisse de Poulet. Sœur na yo, donc bokola esika moko, famille? Famille, famille ya niveau ya je kutu te, famille mpenza. Bon, kisongisongi moko esepasaki entre bino, Cuisse de Poulet, badanseuse awera, donc mwa poto poto moko ekotaki entre bino mbongo mpo ani? Te, nga mpe na ndenge abe te, bapotopoto bato nga akota na ngango te. Soki oza na problème, bopota na bino mwa baproblème na bino. Ntango so nga so nakoti na nga wana, oyo nga nabimi songisongi yango, nga nakipaka mama bato te. Na vivre nga moko na bana bagrande sœur na nga, na vivre nga moko na bakoko na nga. Ntango mosusu bave na nga nde bayaka kaka tosoli ke pouvoir moto mpenza na ndemama bato. Franchement, nakota yango te. Mapotopoto na bango, bayeba yango nde babanda yango. Ntango so potopoto yango babanda, ntango so eloko moko boye eza yango na sens te, babota na bango mo, nga aza na kati te. Oloba makambo ezalaka po oluka olave to parce que biso toyebi kuna, biso toyebi ke Mamu c'est mère de trouble, songisongi, apotaka makambo bato. Soki oyoki ka likambo ngo eza koyinda, seke mama aza en tête. Te, nga mpenza na ndenge abe te, je jure devant Dieu ke makambo wana azala yango te. Na mpona koloba te mpona TV, mais aza mpe mama te. Ngai azalanga mama na ata mosusu balibomo na ngai ya mbuyi oyo ya nde tia crédit, naza bongo ke mama bato mpena kokota te. Mposo nakoti mama na bango, lobi basola ngai na bima natika na soni. Yo mona evita mama bato, mpo mama na ngai abendanga matoi, papa na ngai vada ye abendanga matoi, soya nakota mama bato te. Mamuluba, bandeko ngo bazwa biso depuis poto, bayisa biso bi ah, mamu aza danseuse ya Wera, Werrason, Igwe, leader ya monene ya mboka na biso, mais ndenge mamu se comportaka comme si abinaka na orchestre monene te. Esa bato wana bakosi, mpo moto ayebi nga aza te. Bato bautaka mpe misika bafanda na nga bayebi nga. Eza nango kaka bato façon moto. Tala naso lelo, moto so abi adénigre yo, akomisa otina se okoma lâche, eza kaka moto. Mpoza bato mo bautaka poto, abia toputana na mamu na balemba na baposition mo babien te, banini banini. Soko soko franchement lopango mutuka. Na baposition ya bien te, na sens que, hein, donc na bacoin mo boye bafo. Wana sikoyo akosi. Mama bimane te oyo na pale, omoni nga navanda na pale ti mwa sikoyo esa bango bakosaka kaka omoi sikoyo to bakosaka sikoyo nasapaka boko sikoyo bomatisanga so motu to aluka mamulu bamona mamulu baza na l'aise, ata nazala na eloko asombi o secret te, mais niveau na solola no, ah, naleki na kutu na nga asombela. Soko mama azala ne bongo, soko bakongo nde bakoyeba bakwa nini. Ah, jamais bazalaka bongo te. Eza yango bato baloba na bango. Nga mpenza misala na nga trop parle susu, navandeli na nga sera Theresia, ata bobenga nga natala na biamba una pasi. Yoka pale, soki pale te rep. Repika nga sa so bato oyo nasolama bayebi, bayebi so mama rep te. Ah, na pa nga mutu nyonso to, ah, mama okoso bapenga bi na pale tia imo bo omoni imo na nga yango na nga na pale. Parce que badanseuse ya maison mère mingi oka batelengana telengana, kosenga bato ma ba 100 francs, ba 1000 francs, banini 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 na nzela. Eza baleso di yaya yo na biso kaka motu mpo so moto anga salir yo, alingaka selon ya façon to bato baba basenga ba 100 francs. Bazalaka wapi? Bazalaka na bango, tomonana te, balobaka kaka babelobi faux. Yo lobi ntango yo opesaka respect te, odénigre nga, ocritique nga bongo bandeko no ntango mosusu ba plus que kutu koleka badanseuse. Longo nanu poti na lisu na yo avant olongo ya poti balisu ya bana bato. Bon, nga na kobeta matolo, c'est normal. Matolo te oya ndeko na ngai, napiaka kufa soni bato toloba yango kufa soni komona mpasi. Ah, ndoya ndeni tianga mwa 5 dollar wana, so oza yango okayelenga te. Ezalaki nasengi mpona 100 francs te, nakozala nga mpe nango nasengi na nga kaka yo. Eza normal balobaka bongo te parce que badénigre bato, basali bato. Ah, eza bien te. Moto nga ba 100 francs boyesaka bango, toyaka mpe toyo. Nga nasengo mokoni nayebi na nga kutu yo te, olingi otanga komona mpona fulo, esimba te. Merci Mamoulou, merci vraiment Mamoulou bazosola na ye bien, donc pas de pas de pas, pas trop de critiques. Te, nakolandela mama bato te mpo masongisongi. Nga mamu na podo malasamba igo penzi igo pembeni, mamu na kati azobina, c'est tout. Donc mamu azongi pa Igo comme chef te no azaka? Chef te, nazalaka ancien na badanseuse to awenge po une énergie afandi ti gisele ya mamoto na poto mamulu baza yango wana. Tuka lisusu basoupçon moko, mamu nani cuisse de poulet azongi su maison mère. Te, de poulet deva de valeur, ye aza mamu nyonso asala so nga azonga, nga azonga nani, mais ye moko asenga aza mamu no efa asala. Mais azalaki déjà na envie ya kozonga? Te te te, mwasi nalobi bongo nakosi te, azalaki na envie ya kozonga mouvement te. Donc na minute oyo nde bozalaka na ye, donc idée na ye eza susu mambo bina te? Chanteuse monene ya cuisse de poulet, abidenda bidenda bidenda, cuisse de poulet alinga kobiendisa yo. Bato batala yango tokos ebetama partout. Mais lelo tomonaki cuisse nani mamulu ba générique ya Equaliser abinaki, lelo susu Equaliser akomi koya koadhérer na maison mère, toyebi te so mamulu bamonaki. Vraiment bino po naseki po parce que jour ofe nanga ekwala ayaka rep badanse na biso Messi wana, Lionel Messi na Messi, Lionel Messi ayebisinga mam ta président na ye te. Eza en fait azalaki lisusu na mouvement te, asalaki ya ye ye mamoni ke. Il faut akota orchestre moko azala mpe eh, pa moto yango ayaki nde pa Igwe ya mabe te. Ave nanga nasalaki featuring esimba, kitoko. Okendaki kobina kuna, ozalaki danseuse, okoma danseuse na to baluwaki okapo? Vie ntango navanda na kita Wenge, nde navanda na palais, vie abengaki ngai nasalela clip ne. Ah, donc ezalaki juste ka oede? Na aide kaka mpona clip ya teke po na nde mabe te, ekwalisaka na orchestre te, asali nde kaka nini, générique ne normal, nakotaki, c'est tout. Boye toloba kuna boyambi te parce que nanu aleki test te, mais na ndenge bozomona entre na ye, oza ndenge na maison? Te, eza facile. Ekwalisa so bato bayebaka te, ekwalisa de aza mwana Wenge, bato bayebaka te. Ekwalisa biso tokoti maison mère, ye mpe azalaka na maison mère na deuxième équipe, je crois. Aza da mwana Wenge la mo yoyebi kaka ntonso omona ngai ekwalisa na ye bobwaka deuxième équipe esimba te, yango mona akendaka mpo avi na so Fally Ipupa. Donc déjà na ba 2005 2006? Ekwalisa azalaka da na Wenge. Donc asali neka aller et retour nde nani mpe asali ndenge Golbert mpe azalaka. Mpe Bercy mpe nde azalaka. Ona Bercy mpe azalaka. Ome Bercy aza kobeka so wana nakotaka te, sika toboka so omalala ngiame omalala yango a akenda ne mpe pa ave Wazekwa po ake azongi ake pa ve na biso apo aye susu azongi su Wenge. Papa ye azongi. Azongi lisusu tela ntela. Vraiment merci Mamulu, vraiment merci na disponibilité na vraiment biso. Tokomi vraiment kotika yo, toyaki vraiment kozwa temps mingi te. Bafana na bazolanda de partout le monde. Bafani na nga mpena alinga totelema na mwana nata bafani na nga o Mamulu ba. Voilà Mamulu, bafana na bazolanda parce que tokomi déjà kokabwana, oloba na bango nini bazolanda? Ah, bafani na nga kaka nde bosolaka na ngai, kaka nde bolingaka mamu bolana oyo te, nde nalobaka na ngai wana ezalamo kaka mpona émission ezala kaka elengi, topesa yango kaka goût. Mais bafani na nga to nasepela bino mingi, surtout basoutenaka nga trop, surtout mpe baoyo bafingaka nga mingi, nalingaka kaka bino. Napesi nanu mama na nga mona esenge aboti Mamulu, bavrai chéri quoi, mama na nga mona esenge na kati ya États-Unis, grande sœur propre Wivine no Miliema Bokeli na bana tu motema na Dolweke na kati ya États-Unis. Namoni sikoyo kota Swede na ye wana sikoyo navandi babi papa Yoji aye Juno Panda babi bazo wapi, babi papa Yoji alaki sasa sikoyo yango moni Mamuluba aneka boye mwa swagi mwa propre boye mpo papa Yoji aza na Kisasa. Boyebi naposani te Prifine, Prifina, Prifina mpenza azalaka wana motema, Prifina Mokanga na kati ya Londres, vandiselanga bango tu wana mpo ozalaka bogar. Natali mopanzi ya France, J'aime Boda, asolaka bien J'aime Boda. Namoni Gelo Picasso, chuchu de chuchu na kati ya Paris. Namoni mwana nga Stella Ebenezer, moto apesi nga sokoko na kati ya France, Stella Ebene. Ah, nazalaka daya bakoko wana Kisasa, naza na koko na ngai Ofranel, papa na ye Beni Gucci, mwana Batista quoi. Naza na bakoko ebele fort, nazokolaka kaka te, mais nazokoba daya koko bosnani te. Bave na ngai basito na petit na bango Kisasa, bave na nga fika moto akomona nani naboka te, babi Sandra Imana VIP, babi ngambo Mamulu bana ozokita na mabele mpenza fe namona yo tosola mpenza. Nazokita kaka nakomona eza Kisasa te, wasi nakende wapi? Okasaka omoni kongola idene kaka nazobima mboka te. Mais Mamulu, bato oyokaki sango ya Angola, sango États-Unis, toyebi te Mamulu apaza azofaire partir na bato bokokende yango parce que toyambaki pi Roger na Papi Prince, bayesaki biso, Papi le Prince bayesaki biso ke Angola na décembre, papa Angola directement États-Unis. Nayebi te soki Mamulu bape. So eza bongo, gloire à Dieu. So na okende, gloire à Dieu. So mpe na okende te, gloire à Dieu. Nyonso otikaka maboko ya Nzambe. Ntango so nabi na okende, ntango so nakende nga te, omoni teke kotutaka tolo te, betaka mokongo mpo okende liboso. So tota bozonga nga alingaka na nga nabetaka mokongo mpo nakenda, navansaka ole nabeta motema. Prefina Mokanga na bi ezwelanga bango lia bango nyamanyama, taka Momoli baye moko ya kofina. Nabosani taniseta kweni na kati ya Londres, solola basolola yo naona kasi na kati ya Londres sola basolola yo na boleki mpe ebele ti boskize nga mpenza vraiment yoyebi kaka. Oyo obengo mpenza, abenga ngai na ndenge buzoba te, abenga ngai na ndenge Obengo na numéro na yo moko. Te, so napesi soko mabe na bango nde, ah, trop de bêtise yango nazokima. So moto abengo mpo na bêtise, osoyisi te. So moto abengo So nakoma nanga, so soyisinga bêtise na bloquer na ngai. Bon, tobwaka ti boye pape na ngai ya Steve Ngongo, Jérémy, yo mpe Monjoy, Steve Ngongo, Jérémy Monjoy, mpo bayi bato bazalaka mamulu basuko bamétier noir na ngai ya Kisasa. Bango wana po tobona soko kaka bata poto, tobwaka bata swadi panda aza déjà papa Yoji azawa. Voilà, merci Mamoulouba, merci la disponibilité. Non, vraiment, tu es malgré tout ça, paya. Mais tu es vraiment temps mokie, tu comme vraiment kotika yo. Merci na bande connaissance na biso de partout dans le monde. Wana zo na bongo Papi Nzola Meso, hein. Papi Nzola Meso ba gros coucou no bisco zali Chimène Kiala yo yebi Judith Ngoy Mosa Pembe. Na bosali bongo te Dilu Masonga, babi garçon la na catalogue motema ya Mimi Masonga na kati ya ba London kuna. Na bosali, na bosani te mon vieux Rex Mbuluku, casque bleu, Thierry Kimfue, Mama Nzantomo, balobi Charmante Ebumbwa, Charmante Ebumbwa kuna na Lausanne, pembeni ya bagabi Panzo ba Adio Diogène, Maman Cornel, Fredi Lumbuenadio, Paulin Bwanga, gaz na gaz. Na bosani bongo te mon vieux Antoine Chiga de Paris, Antoine Chiga de Paris, Lorette Chinguta de Paris. Boza vraiment ebele, nalinga bino mingi, nazo invité bino toujours bosabonner, bosabonner, bana nyonso États-Unis, Canada. Nazomona bongo le King Toussaint Lutangazo, Jibol Mbala, Auréole Vambi, nazomona lisusu wana bama vie nanga kati. Venanga Jibol Mbala ndenge famille yo yebi, ndenge famille. Mama nayebi na ndenge famille wana na nsima caméra. Un grand merci à Christelle Biangani Bianchou depuis Canada. Donc, nalingi bino Nga mingi. Mpe nabosani te ya na ngai propre Bijou Esao na man bagros bisous. Okelanga ta Papi Nzola Miso. Bapapi na bino basombeli, basololaka na bino. Te, wana sikoyo papi na nga. Papi na yo. Wana bongo. Papi nani? Papi Nzola Miso wana bongo. Papi Nzola Meso, siko mamu mpe amona Nzola Meso yango wana te. Voilà, merci à Mamoulouba, merci na bafan nyonso so bosepeli na image oyo bopesa bongo. Merci na Gauthier Okito, balobi mwa mobali oyo azosimba caméra. Merci à Jafé Mafita, merci à Gol, alati na ye makata fumbwa na ye, donc Kata fumbwa na ye, etiketi na ye eza yango batirete ape na Paris na kati ya polo na ye, Tour Eiffel oyo bato tu bakufela yango, Tour Eiffel. Voilà, merci à Junior Wendo Babi Kala mingi te Liboke, merci na bandeko nyonso baza na biso de partout dans le monde. Vraiment, tokomi na suka. Ngai na bino tomonani bongo na prochain numéro ya émission na biso. D'ici là, portez-vous bien. Brigade Sarbati, mes condoléances. Vie nanga Sarba, toza kaka na yo. Toyebi ke okokufela petit frère na yo. Nayebi ke nde naosisaka émission boye na oya deya parler. Mes condoléances encore, mon vieux, merci. Ouais, mes condoléances mpe na Miel de Son mpe auti kokufela. Chef de guerre akita déjà lobi sasa. Tozala wana ndeti naolonga mpe nakepa Sarba, nakepa popa de son fe nalala ta kaka vie nanga double mandoki yo beta yango taya babiyesa bango ya bafute. Voilà, merci. Tokutani bongo na prochain numéro na biso ya émission na biso. Bye. Balobi site ya makasi, site ya elengi, Jerry Finit na pointe.